Mwasi oyo natie na video azosambela mobali na ye atika ekobo, atika milimo ya kolinga bafille libanda. Molimo mabe eza na kati na nzoto na ye, ya kobimisa yango na baprière. Video etamboli partout, bandeko na nga. Afukamisi mobali na ye po asambela ye teke mobali azwa mosala, mobali akende liboso. Afukamisi mobali na ye, bango mibale bafukami, azosenga Nzambe molimo ekobo oyo eza na kati ya mobali na ye ebima, ebima, ebima. Diabulu avandi na kati ya bomoi ya mobali na ye, il faut abima, ya kobimisa yango na baprière. Ndeko na nga, video esali tour mobimba na baréseaux sociaux. À vous les claviers. Naye na video mpona tuna bino question: est-ce que eza nécessaire osambela mobali na yo mpo molimo ekobo ebima, to mobali na yo azosala ekobo na âme et conscience, ayebi ke nake boye, nake kosala ekobo, mais yo ozoloba ezali molimo mabe moto ekoti ye, diabulu moto ekoti ye, yango mobali na ngai azokende kosala ekobo, yango faut nga nasambela ye, natia liboko likolo ya motu, molimo wana ebima? Bandeko na nga, à vous les claviers. Bomoni video ndeni? Parce que na baréseau bato bazali séparé, baidée eza séparé. Bato mosusu balobi ezalaka te, mwana mwasi abandi maladi ya mutu, mpo ntango moto azotelema, azokende kosala ekobo, aosala yango na âme conscience. Nzambe apesi biso libre arbitre de faire le bien et le mal. Ya lamuki na ntongo, ake kotromper yo, ale yo ofukami, molimo ekobo ebima, ebima, ebima. Est-ce eza normal? Bamosusu balobi oui, molimo mpe mabe ya ekobo mpe ekotelaka mibali, yango wana mobali bazosala ekobo, asali malamu asambela mobali na ye, molimo ya ekobo ebima. Sikoyo, bandeko na nga, à vous les claviers. Mwana mwasi oyo aza normal to aza normal te? Makambo esali eza normal to eza normal te, osambela motu mpo molimo ya ekobo ebima, molimo? À vous les claviers. Bolobi ndenge nini? Mpo nga nayebisaka bino ke ngai azalaka au milieu du village, nakoki kopesa avis na nga awa te. À vous les commentaires, bocommenter, bodévelopper yango, mpo nga moko ezosala nga vertige. Merci nde bolandi video oyo. Commente, partage, like. Bisous.